Na ba VO, na ba retraite, koluka yo eh. Na ba jeune prière, mabolongo na zero, nzela ya parquet, pe ya 20 mai. Nabanda na yo kala, Nkolo na ngai, Papa na ngai, Yesu e, nauti na yo mosika e, na ba VO, na ba retraite, koluka yo e, na ba jeune prière, mabolongo na se o, nzela ya nzanza pe ya mvuzi e. Nkembo na yo, nkembo na yo, nkembo na yo, Nzambe na nga. Nkembo na yo, nkembo na yo, nkembo na yo, Nzambe na nga. Opesa nga baboti, Nzambe abigase, osali ya mingi, Nzambe amatonere. Bolingo na yo etindi ngai nagumbamela yo, natombola yo, nayebisa yo e oza papa moninga malamu e oyo atikaka nga te. Nalobi bolingo na yo etindi ngai nagumbamela yo, natombola yo, nayebisa yo e oza papa e moninga malamu e oyo atikaka nga te o. Opesanga baboti Nzambe nalunda ye, osali ya mingi na bomoi na ngai. Opesanga baboti Nzambe nalunda ye, osali ya mingi na bomoi na ngai. Bolingo na yo etindi na ye, nagumbamela yo, natombola yo, nayebisa yo yoza. Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, tokobondela mpo na kopesa Nkolo merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Seigneur pe de gloire, na pesi yo merci mpo tozali malamu. Nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Nazali kosika ntango oyo ezali ngai mwana yo Nzambe Tata kosala partage ya sango malamu na bandeko na biso nyonso oyo bakoyoka biso na, na ba exhortation oyo Nzambe. Sika ete mokonzi oyo nyonso tokosolola ezala mpo na lokumu na yo Nzambe Tata na bule. Topesi yo merci mpo te ozali Nzambe Tata na biso, ovandi bisika bilenge na likolo. Zwa na yo lokumu mpe nkembo na kombo na yo, le roi du roi, le seigneur des seigneurs, alpha et omega, ebandeli mpe suka. Nde nabondeli na kondima lokola moto moko, biso banso tolobi merci Seigneur Jésus Christ, amen. Merci libota na Nkolo. Pesanga baboti, Nzambe abigase, yosali ya mingi na bomoi na nga. Merci libota na Nkolo, libota na Nzambe Tata, topesi bino lisusu bambote mingi bisika nyonso ekutami bino. Toye lisusu na pokwa na lelo mpona kopesa kopesa bino sango malamu oyo Nkolo oyo Nkolo mpena ye atikelaki biso awa na mokili. Nkolo atikelaki biso eloko mosusu te. Nkolo oyo atikelaki biso liloba na ye, atikelaki biso liloba na ye, liloba liloba na Nzambe oyo atikelaki biso, yango tozali kobenga liloba na Nzambe, tozobenga yango sango malamu. Nkolo atikaki sango malamu, liloba na Nzambe elobi ete ye atindaki liloba, mpe liloba liloba ekangoli libota na ye. Yango nde liloba oyo tozali tozali kosolola lelo na pokwa na lelo. Lelo tokolobela concernant Lelo tokolobela concernant feti feti ya, ya, feti ya mwana ya, feti, feti ya libala ya mwana ya mokonzi. Yango lelo tokolobela feti ya mokonzi, feti ya mwana ya mokonzi ya libala. Tokolobela yango, yango nde tokolobela lelo. Teme na biso ezali te feti feti ya mwana ya mokonzi. Teme na biso yango wana. Tofongoli ba Biblia na biso na mokanda na na mokanda na Matthieu, mokanda na Matthieu 22 tobandi yango na 1 kino na 14. Tokotanga lisusu na Jean na 1 Jean 5 kino na 12. Toza na deux versets oyo tokotanga na, na ba exhortation oyo. Tofungoli na mokanda na Matthieu 22, tobandi yango na 1 kino na 14. Après tokotanga lisusu na 1 Jean 5 kino na 12. Tokotanga liloba na Nkolo na nkombo na Mokonzi Yesu. Lisapo ya feti ya libala. Yesu abandi lisusu kobetela bato maso abandi lisusu kobetela bato masapo mpe alobi, Boyoka ndenge makambo ekobanda koleka na bokonzi ya likolo. Ekozala lokola mokonzi moko oyo asalisi feti ya, ya libala ya, ya mwana na ye. Atindi basali na ye bakende epai ya, ya bato oyo babengi, babengisaki mpo baya na feti, kasi bango baboyi koya. Atindi basali mosusu mpe alobi na bango, Boloba boye, boloba boye na bato oyo babengisaki, Nasi nabongisi biloko nyonso, nabomi bangombe na, na ngai na, na banyama ya, ya mafuta boye na, na feti ya, ya libala. Kasi bango bamoni yango makambo ya, ya pamba, pe bakei mutu na mutu na, na mosala na ye. Mosusu akei na, na bilanga, mosusu akei kosala mombongo. Bamosusu bakangi basali wana, banyokoli bango mpe babomi bango. Mokonzi ayoki kanda, atindi basoda na atindi basoda na ye mpo bakende koboma babo, babomi ba, bakende koboma babomi wana mpe bazikisa mboka na bango. Na nsima alobi na, na basali na ye, Na, nabongisaki feti malamu, kasi bato oyo nabengisaki bakoki na, na yango te mpo na, mpo na kolia. Bokende na babalabala ya minene mpe bobenga bato nyonso oyo bokomona mpo baya na feti. Ba, ba, basali bakei na babalabala mpe bamemi bato nyonso oyo bakutaki kuna, ezala bato ya, ya malamu to ya mabe. Boye ndako ya feti etondaki. Ntango mokonzi akoti mpo na kopesa mbote na bato oyo bazalaki na mesa, amoni moto moko alataki bilamba ya feti te. Bongo atuni ye, Ndenge nini yo okoteli awa? Olati bilamba ya feti te. Kasi mutu wana azalaki ata na eloko moko te ya kozongisa. Boye mokonzi alobi na basali na ye, Bokanga ye, ma, bokanga ye makolo na maboko mpe bobwaka ye libanda na, na molili, esika bato balelaka mpe baliaka mino. Yesu asukisi boye, Ya solo, bato mingi babengami, kasi bato oyo baponami bazali mingi te. Alleluia, peuple de Dieu. Awa soki tozali kokende lisusu na mokanda na Jean, tokomona na mokanda na Jean balobi na biso nini? Makomi elobi nini? Makomi elobi boye. Maloba wana ya Nzambe elakisi elakisi ete ye asi apesa biso bomoi ya seko. Tozwaka yango mpo na Mwana na ye. Mutu oyo azali lisanga na Mwana azali na bomoi, azali na bomoi. Oyo asangani na Mwana ya Nzambe te azali na bomoi te. Alleluia peuple de Dieu. Awa lelo na mokanda na Matthieu, mokanda na Matthieu 22 kobanda yango na 1 kino na 14 lelo mokanda na Nzambe ezali kolobela biso concernant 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 bato oyo babengamaki bato oyo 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 mokonzi abengisaki mpo na feti ya mwana na ye. Liloba na Nzambe elobi na biso boye awa na Biblia, Nkolo azokoloba boye. Nkolo alobaki ete boyoka, Nkolo alobaki ete boyoka ndenge boyoka ndenge Nkolo alobaki nini? Nkolo alobi ete ntango ba Nkolo alobaki na bango ndenge nini? Bolimbisi bandeko. Nkolo alobaki ete Yesu abandi lisusu kobetela bango masapo mpe alobi, boyoka ndenge makambo ekobanda koleka na bokonzi ya, ya likolo. Awa na Biblia, Nkolo Yesu Masiya azalaki kobeta masapo, azalaki kobetela bato masapo, masapo c'est-à-dire azalaki kobetela bato masolo, azalaki koyebisa bato masolo ete koyebisa bango ete bato bayoka ndenge makambo ekobanda koleka na bokonzi ya likolo. Nkolo ye afandaki, Nkolo ye afandaki elongo na bayekoli na ye mpe elongo na bato mosusu oyo bazalaki koya koyoka liloba na Nzambe ntango nyonso. Mpo na ntango wana mpenza Nkolo ye azalaki ntango esika wana ye azali, okomona soki ye akomi esika wana ntango mosusu omona okomona mpenza ke fulu mpenza ya bato bato mpenza batondi okokanisa feti moto eza esika wana. Bato bazalaki koya koyoka liloba na Nzambe, bazalaki koya koyoka maloba oyo ya bomoi, maloba oyo ekopesaka bomoi. Yango bato bazalaki koya koyoka. Na ntango wana Nkolo azalaki na esika wana, liloba na Nzambe ezali koloba na biso ete Nkolo azalaki kobetela bato masapo, azalaki kobetela bato masolo ndenge bato ndenge, ndenge makambo ekobanda koleka na bokonzi ya likolo. Awa na Biblia Nkolo alobi ete, alobi ndenge nini? Alobi boye, boyoka ndenge ndenge makambo ekobanda koleka na bokonzi ya likolo. Ekozala lokola mokonzi moko oyo asalisi feti ya libala ya mwana na ye. Nkolo alobaki ete, Boyoka ndenge makambo ekobanda koleka na likolo. Ekozala lokola mokonzi moko oyo asalisi feti ya libala ya mwana na ye. Mokonzi wana asalisi feti ya libala ya mwana na ye. Mokonzi wana asalaki nini? Mokonzi wana ye atindaki, atindaki basali na ye bakende bakende ko, ko, ko bakende ko, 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 bakende ko, kobenga bato kobenga bato c'est-à-dire ko, koinvite bato kopesa, kopesa bato bainvitation ndenge ndenge tosalaka yango comme l'habitude awa na mokili na biso ndenge tosalaka lokwake soki ndeko na biso azali kobala to moninga na biso bo azali kobala tomonaka ete bainvitation mpena epesamaka bapesaka bainvitation lokola ke bapesi yo invitation ke boya na, boya, boya na feti na feti ya ndeko ya, ya, ya ndeko ya ndeko intel liboso oya na feti wana c'est-à-dire faut bapesa yo invitation awa mpe na mokili na biso tosalaka yango awa nkolo alobelaki masolo oyo c'est-à-dire atalisaki bato ndenge makambo atalisaki bato oyo bazalaki na, na entourage na ye bato oyo bazalaki nzinga nzinga na ye oyo bazalaki koyoka liloba na Nzambe elongo na ye, na bayekoli, na bato mosusu mosusu, ndenge nasilaki koloba. Atalisaki bato ndenge makambo ebandi koleka na bokonzi ya likolo. Alobaki ekozala lokola mokonzi oyo azali kosalisa feti ya libala ya mwana na ye. Mokonzi wana asalaki nini? Mokonzi wana atindaki basali na ye, basali na ye bakende ko bakende koyebisa bato, bakende koyebisa bato mpo ete bato mpenza bakoka koya na feti ya, li, na feti ya, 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 ya libala ya, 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 ya mwana ya mokonzi. Na ntango wana mokonzi ayebisaki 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 basali na ye, basali bakendaki, basali bayaki mpona kosala mosala na bango oyo ya kimosali. Bayaki, bayebisaki bato, kasi bato oyo babengisaki na feti wana, bato yango bapesaki mpenza feti yango mpenza valeur te. Bamonaki, bazwaki feti yango lokola makambo ya pamba, bazwaki feti yango pamba. Alleluya, peuple de Dieu! Bato oyo babengisi na feti ya mwana ya mokonzi, babengisi bango na feti, mais bato yango baboyi kokende na feti. Liloba na Nzambe elobi ete bamonaki feti yango lokola feti ya pamba. Mutu na mutu akendaki na ba affaires na ye, mutu mosusu akei na bilanga na ye, mutu mosusu akei kosala mbongo na ye, akei kosala commerce na ye, mutu mosusu akei kosala bamakambo na ye ya ndenge na ndenge bakendaka kosala. Après, na basali wana oyo mokonzi abengisaki, ezalaki na basali mosusu kutu bakangaki bango mpe babetaki bango fimbu, bamisusu babomaki bango. Kasi ntango mokonzi ayokaki sango ya boye ete basali ete bato oyo ye abengisi na feti mpo baya na feti ya mwana na ye, na feti ya libala ya mwana na ye, baya kolia mpe baya komela, bato wana bamoni feti yango pamba. Bato wana basaboter feti yango, banégliger feti yango, bazwi yango mpenza na considération te, baconsidérer mpenza feti yango te lokola eza lokola feti, bamoni yango pamba. Ntango mokonzi ayokaki sango ya ndenge wana, mpe mokonzi ayoki lisusu ete ke basali na yo oyo otindaki, basali na yo bakangi bango, babeti bango bafimbu, bamisusu batie bango na baboloko kutu, bamisusu mpe bamisusu kutu babomi bango epai ya bato oyo obengisaki, bato yango babomi basali na yo. Ntango mokonzi ayokaki sango ya ndenge wana, sango oyo mpenza ekutaki mpenza cher epai na mokonzi, liloba na Nzambe ezokoloba ete mokonzi ayokaki kanda. Na ntango wana mokonzi ayokaki kanda, mokonzi atindaki basoda na ye bakende epai ya bato wana oyo abengisaki, bakende koboma bato wana mpe basala nini? Mpe bazikisa mboka na bango. Na ntango wana basoda ya mokonzi bayaki epai na bato oyo babengisaki na feti ya mokonzi, bato oyo baza ete bato mabe, bato baméchant. Bazalaki bato yango, bainvités yango bazalaki baméchant, bazalaki baméchant mpo babengisi bango na feti. Feti babengisi bango, baboyi koya na feti. Plus basali nini? Babomi basali ya mokonzi. C'est-à-dire c'est-à-dire bato wana bazalaki baméchant, bazalaki bato mabe, bazalaki bato ya libota ya bato mabe. Ntango mokonzi ayokaki sango ya ndenge wana, mokonzi atindaki basoda na ye mpona kokende koboma bato wana oyo bazalaki baméchant. Basoda ya mokonzi bayaki, babomaki bato wana, mpe esukaki bongo te, mpe bazikisaki mboka na bango. Ndenge liloba na Nzambe ezokoloba na biso oyo, bazikisaki mboka na bango. Alleluya, peuple de Dieu! Oyo tomoni yango na epai ya peuple juif. Peuple juif, bato bajuif, Nzambe atindelaki bango sauveur, Nzambe atindelaki bango mobikisi, Nzambe atindelaki bango Mesiya. Mais bango bayebaki mpenza te ke bayebaki Mesiya te. Bango bayebaki Mesi, bango bazalaki kokanisa ete Mesiya akobotamela na palais royal. Bazalaki kokanisa ete Masiya akobotamela na ndako ya bakonzi. Bango bazalaki kokanisa ndenge wana. Libota na Bayuda bazalaki kokanisa ete Mesiya oyo Nzambe akotindela bango, oyo bango bazalaki kozela, bango bazalaki kokanisa ete akobotamela na ndako ya bato ya bokonzi. Baya kotala, bazeli, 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 bazomona ete Mesiya Mesiya azobotama kaka te na ndako ya bakonzi. Nzoka kutu ke Nzambe Nzambe aconfondre bango, aconfondre makanisi na bango. Mesiya ake kobotamela na ndako oyo babokolaka babokolaka bampate. Na ndako oyo babo, babo, na, na ndako na, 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 na bandako oyo babokolaka babokolaka banyama, esika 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 Mesiya ake kobotamela, esika mwana na Nzambe ake kobotamela. C'est-à-dire Nzambe Nzambe aconfondre makanisi ya, ya Bayuda, aconfondre makanisi ya peuple juif. Bango bayebaki te, bayebaki te wana wana ezali Mesiya. Basali ya liboso oyo Nzambe Tata atindelaki bango, bazalaki kobeta bango, bazalaki kokanga bango, bazalaki kotia bango na baboloko. Ti Mesiya kutu mwana na ye, mwana na likinda ye, na ye mpe kutu mpe babeti ye, babeti ye bafimbu, suka yango mpe babomi ye. Awa soki tozali ko awa soki tozali ko tozali ko continuer, soki tozali kokoba na makomi, liloba na Nzambe ezoba na biso ete mokonzi mokonzi a mokonzi a, a, a mokonzi atindaki susu basali na ye ya deuxième fois, alobaki ete bato oyo ngai na bato oyo ngai naponaki mpo na feti ya libala ya mwana na ngai, bato wana bamerite feti wana te, bato wana babongi te na feti wana, babongi te mpo na kolia na komela na feti wana, bato wana babongi te. Na bongo basali na ngai, bokende na babalabala ya minene, bokende epai na mutu nyonso, mutu nyonso oyo bino bokomona, bopesa ye invitation oyo, boyebisa ye ete mokonzi asali feti ya mwana na ye mpo na libala. Mokonzi asali feti, mokonzi aza na posa boya na feti ya, mpo na feti ya mwana na ye. Bopesa ba invitation oyo epai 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 ya bato nyonso. Sikoyo bopona susu bato te, moto nyonso bopesa. Basali ya mokonzi bakendaki na deuxième fois, bakendaki bapesaki ba invitation epai na epai na moto nyonso. Bango bapesaki invitation epai na bato malamu mpe epai na bato mabe. Liloba na Nzambe elobi ete ndako pena etondaki, ndako pena etondaki na bato. Alléluia peuple de Dieu, ndako etondaki na bato. Po te basali, basali, basali basalaki mosala na bango ndenge, ndenge ekokaki na bango, basalaki mosala. Bapesaki ba invitation epai na bato. Ndako etondaki na bato. Liloba na Nzambe ezokoloba na biso na ntango wana, na ntango wana mokonzi azalaki ko, koleka mpo na kopesa mbote epai na bato oyo ye abengisaki na feti ya mwana na ye. Liloba na Nzambe ezobana na biso ete mokonzi azalaki koleka mpo na kopesa mbote, aza kopesa mbote epai na epai na bainvite na ye oyo abengisaki na feti, na feti ya libala oyo ya mwana na ye, aza kopesa mbote. Liloba na Nzambe elobi na biso ete amonaki mutu moko azalaki wana, mutu wana mutu wana pena alataki bilamba ya feti te. Mutu wana alataki bilamba ya feti te, bien aimé dans le Seigneur. Ye alataki bilamba ya feti te. Na ntango wana mokonzi, mokonzi, mokonzi ayaki epai na ye, mokonzi atunaki ye. Alobaki na ye ete yo olati bilamba ya feti te. Ndenge nini yo okoti awa? Okoti awa ndenge nini? Mpo yo oza na bilamba ya feti te. Bato nyonso oyo, bato nyonso oyo bavandi na bamesa, bango nyonso balati bilamba ya feti. Nazomona bango nyonso baza na bilamba ya feti, baza na uniforme moko, mais yo oza na bilamba, yo olati, olati elamba ya feti te. Mpo na nini olati elamba ya feti te? Liloba ya Nzambe elobi na biso te na ntango wana mutu wana mpena azangaki, azangaki, azangaki maloba ya, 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 ko, ya korepondre epai na mokonzi oyo azalaki kotuna ye. Moto wana azangaki maloba. Apres esukaki bongo te, mokonzi, mokonzi atindaki basali na ye ete, mokonzi ayebisaki basali na ye ete bo, bozwa, bozwa mutu oyo, mutu oyo aza na uniforme te, aza na elamba ya feti te, bozwa mutu yango, bokanga ye, bokanga ye, bokanga ye makolo na maboko, bobwaka ye, bobwaka ye na libanda, bobwaka ye na molili, esika bato balelaka, esika bato balelaka mpe baliaka mino, bobwaka ye kuna. Alléluia peuple de Dieu. Awa soki tozali kotala na Biblia, Biblia elobi na biso nini? Soki tozali kotala na Biblia, awa Nkolo, awa Nkolo Yesu, soki tozali kotala na Biblia, tokomona, tokomona ete awa Nkolo Yesu asukisaki boye. Nkolo Yesu asukisi boye, liloba na Nzambe elobi boye. Yesu asukisi boye. Ya solo, bato mingi babengami, kasi bato oyo baponami bazali mingi te. Alleluia, peuple de Dieu. Awa Nkolo Yesu Masiya ye asukisaki mpo na lisolo oyo, alobaki ete bato mingi Nzambe asili kobenga. Bato mingi babengami, kasi bato mingi, bato mingi te oyo baponami. Baponami baza kaka moke kaka, kasi babengami bazali ebele. Babengami bazali ebele. Ndenge tosili komona, tosili komona na, tosili komona yango awa na feti, awa na, na feti ya, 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 na feti ya mokonzi. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ndako mpena etondaki, sale etondaki na bato. C'est-à-dire basali basalaki mosala na bango ya kobengisa mutu nyonso. Bango baponaki mutu te, babengaki mutu nyonso lolenge yo ozali, lolenge yo ozali oya na feti. Babengaki, liloba na Nzambe elobi ete bato malamu na bato ya mabe, bango tu bazalaki, bango tu bakendeki na feti wana. Me likambo ya kokamwa, tomoni na moto, likambo ya kokamwa, motu moko kaka abimi ete ye alataki bilamba ya feti te. Alataki bilamba ya feti te, bien aimé dans le Seigneur. Bilamba ya feti alataki yango te. Awa Nkolo azalaki kotuna, awa mokonzi atunaki ete mpo na nini yo olati bilamba ya feti te? Tala, bato nyonso balati bilamba ya feti, kaka bobele yo, kaka bobele yo moko moto olati bilamba ya feti te. Olati yango te mpo na nini? Na ntango wana, moto wana azangaki maloba ya kozongisa epai na mokonzi. Mokonzi alobaki ete bokanga ye makolo na maboko, bobwaka ye na molili, bobwaka ye na libanda mpe na molili, esika oyo bato balelaka mpe basalaka nini? Baliaka mino. Alleluya, peuple de Dieu. Oyo ezali makomi na Nzambe Tata oyo atindaki biso mpona koexpliquer bana na Nzambe malamu, mpona koexpliquer libota na Nzambe malamu. C'est-à-dire Nzambe Tata, c'est-à-dire Nzambe Tata lelo, Nzambe Tata atindi basali na ye, basali na ye ndenge ezali lelo, ndenge biso tozali lelo boye. Tozali entre baprophète, tozali entre bapasteur, baapôtre, badocteur, baévangéliste, badiacre, baancien, bafrère. Tozali entre na mokili oyo, tozali bato oyo Nzambe Tata atindi pena, atindi lokoke tobenga bato mpo bakende na feti ya libala ya mwana na ye. Tozo kobenga bato, tozo kobeta fanfare, tozobeta mololo ntango nyonso mpona kobenga bato. Ntango yango tozo kobeta mololo mpona kobenga bato, tozobenga mutu nyonso, mutu nyonso. Sikoyo na feti wana, na feti wana, Nzambe abengi mutu nyonso oyo okende lolenge yo ozali, lolenge yo ozali, ozala mutu malamu, ozala mutu mabe, kende na Nzambe, aza na posa na yo. Ndenge kaka makomi elobi ete liloba na Nzambe kote mosusu ezokoloba na biso ete Nkolo Yesu Masiya ye ayaki mpo na bayengebeni te, ayaki mpo na basantu te, kasi ye ayaki awa na mokili mpona bato na masumu. Ayaki awa na mokili mpona bato na masumu, mpona aya mpona ayaki mpona kobikisa bango, mpo ete balongwa na masumu, mpo ete bakóma bayengebeni, mpo ete bakóma bato malamu, mpo ete bakóma basantu. Yango ye ayelaki awa na mokili. C'est-à-dire Nzambe aponaka bilongi ya bato te, Nzambe mpe aboyaka mpe mutu te. Lolenge nyonso yo ozali, yaka epai na Nzambe. Nzambe ye moko akopesa yo forme. Mpo soki totali awa na Biblia, tozomona ete na feti wana basali babengaki bato malamu na bato oyo bazalaki ya mabe, bango nyonso bakendeki na feti wana. Nzambe aboyaki mutu te. Alobaki te elwake bobengelanga kaka bato kaka ya malamu. Alobaki bobenga mutu nyonso, c'est-à-dire mutu nyonso aya na feti ya mwana na ngai, bobenga mutu nyonso. Bato nyonso bakendaki, bato ya malamu na bato ya mabe, bango nyonso bakendaki. Nzambe aza na posa ya mutu, Nzambe aza na posa ya mutu malamu, aza mpe na posa mpe ya mutu mabe. Nzambe aza na posa ya mutu mabe mpo na nini? Mpo mutu wana abongola motema, mpo mutu wana akóma ya malamu, mpo mutu wana akoka kobika. Yango wana nde ezali nde but ya Nzambe, yango wana nde ezali nde posa ya Nzambe. Posa ya Nzambe ezali ete mutu mabe atikala kaka na mabe na ye te, kasi mutu mabe akoka kobongola motema mpo te akoka kosala, mpo te asala nini? Mpo te abika. Tomoni awa na Biblia, tomoni mwana mobali oyo to tomoni mutu oyo, bato nyonso oyo balataki uniforme wana, bato wana, c'est-à-dire bato malamu na bato mabe, bango nyonso, c'est-à-dire bango nyonso babongolaki mitema, babongolaki mitema, c'est-à-dire bakonfesaki na mitema na bango, bakonfesaki epai na Nzambe ke Nzambe Tata alimbisa biso na masumu nyonso tosalaki, na mabe nyonso tozalaki kosala. Nzambe elimbisa biso, tomiyebaki te, totambolaki biso ngo, totambolaki na kozanga koyeba. Nzambe elimbisa biso. Bango basengaki bolimbisi, ape Nzambe alimbisi bango. Makila na Nkolo Yesu Masiya esokoli bango, epesi bango forme. Bango nyonso bakomi na uniforme moko, c'est-à-dire bango nyonso wana, bato malamu na bato mabe, bango nyonso bandimelaki Nkolo Yesu Kristu lokola mokonzi mpe mobikisi. Bandimelaki ye mpe bayambaki ye lokola Seigneur et Sauveur na bomoi na bango. Bango nyonso bayambaki ye, c'est-à-dire Nzambe apesaki bango uniforme, bazala na uniforme moko. Mais ezalaki na mutu moko kaka oyo atikalaki wana, mutu wana ye, ye pena alingaki kotika, alingaki kobongola motema te. Mutu wana ye alingaki kotika mabe na ye te. Mutu wana ye atikalaki kaka lolenge wana ye azali. Yango omoni ete ntango mokonzi azalaki koleka mpo na kopesa mbote epai na bato oyo ye abengisaki, c'est-à-dire amonaki, amonaki mutu moko kaka oyo azalaki na uniforme te. Mutu wana oyo azalaki na uniforme te ezali, ezali exemple ya, ya, ya mutu ya, ezali, ezali exemple ya, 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 ya bato oyo bazali kokende, bazali kokende na baeglize. Bato wana balingi, bazali koyoka liloba na Nzambe epai na bapastere, bazali koyoka liloba na Nzambe epai na banganga Nzambe, me bato wana baza kolinga kobongola mitema te. Bato wana balingi kobongwana te, balingi kochange te, bazotikala kaka ndenge wana, kaka ndenge kaka bakendelaki, ndenge kaka bazotikala. Bato wana balingi kobongola mitema te. Mikolo nyonso baza koyoka liloba na Nzambe epa bapaster, epa baprofete. Mikolo nyonso bazali koyoka liloba na Nzambe, bayenga nyonso, me bato wana bazali kolinga kobongola motema te. Ezali exemple ya mutu wana, mutu wana oyo azalaki na, na bilamba ya feti ti. Mpo soki mutu wana, soki mutu wana abongolaka motema, soki mutu wana andimaka bokonzi ya Nzambe, soki mutu wana andimaka, andimaka, andimaka Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na ye, soki ye ayambaka Seigneur na bomoi na ye, mutu wana alingaka kolata, alingaka kolata, alingaka kolata uniforme, alingaka kolata bilamba feti. Mutu wana alingaka kokota na famille ya Nzambe. C'est-à-dire mutu wana akotaki na famille ya Nzambe te, mutu wana ayesaki motema na ye makasi. Ayesaki motema na ye makasi, ye alingaki koko, alingaki kondima bokonzi ya Nzambe te, mpe andimaki Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi te, andimaki ye te. Yango wana ete ye abimaki diferent epai na bato nyonso wana bazalaki na feti. Liloba na Nzambe elobi na biso ete mokonzi asalaki nini? Mokonzi atindaki basali ba, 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 na ye bakanga ye makolo na maboko, babwaka ye wapi? Babwaka ye na molili, c'est-à-dire babwaka ye na libanda na molili, esika bato oyo balelaka mpe baliaka minu. Esika wana eza wapi? Esika wana eza, ezali na lifelo. Mpo na koexplike bana na Nzambe malamu, esika wana eza oyo babwakaki mutu wana, mutu wana oyo aboyaki kobongola motema, mutu wana oyo aboyaki koyamba bokonzi ya Nzambe, mutu wana oyo aboyaki kondima, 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 kondima Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na ye. Mutu wana babwakaki ye wapi? Babwakaki ye na libanda, na libanda, c'est-à-dire na molili, esika bato basalaka nini? Esika bato balelaka mpe baliaka minu. Esika wana ezali wapi? Na lifelo. Babwaki ye na lifelo. Alléluia, peuple de Dieu. Yango oyo ezali sango, oyo ezali sango oyo, sango oyo ezali lelo, ezali susu, ezali susu mpona bajuif ba, ba kaka te, mpo te bajuif mpena bango, bango bazalaki mpena baeli oyo Nzambe Tata atindelaki bango basali ya ndenge na ndenge, atindelaki bango lokola atindelaki bango baprofete ba, ba Eli, ba Moïse, ba Esaya, ba, ba Samuel, bango nyonso babimelaki ba, ba kuna na, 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 na mokili ya Bayuda. Mpe soki bongo te, aye kotindela bango, aye kotindela bango Mesiya, aye kotindela bango Mesiya, mwana na ye se moko, mwana na tata, mwana oyo azali, mwana oyo azali, oyo azali grand frère na bana nyonso ya Nzambe Tata, oyo azali, oyo azali yaya ya bana nyonso. Nzambe Tata atindili bango mwana na ye se moko, mwana na ye oyo pena ye alingaka, oyo tobengaka, oyo tobengaka mwana na likinda. Nzambe atindili bango ye, me bango, bango bayebaki ye te. Bayebaki, bayebaki te ete oyo, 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 oyo azali Mesiya, bayebaki ye te. Bango bamonaki, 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 bamonaki yango lokola makambo ya pamba. Komi, komi bomesano ndenge bamesana, ndenge bamesanaki lokola komaltraite basali ya Nzambe, basabotaki mpe Mesiya, Mesiya mpe basabotaki ye. Tomonaki ete bakangaki ye, babetaki ye fimbu mpe suka nango babomaki ye, babomaki ye, babomaki ye liwa ya ekulusu. Kasi na bolingo ya Nzambe Tata, ntango amonaki peuple juif, bango mpenza ba, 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 bango mpenza ba, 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 ba comprendre mpenza, ba comprendre mpenza appel na bango te. Nzambe Tata asalaki nini? Nzambe Tata atindaki sikoyo basali na ye epai na bato nyonso, mpa bajuif kaka te, mais sikoyo ekomaki mpa bato nyonso. Na biso ba oyo tozalaki, tozalaki, tozalaki na kati ya masolo yango te, Nzambe Tata akotisaki biso na masolo oyo ete biso mpe tozwa, tozwa mpe parti ya, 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 ya makambo ya Nzambe, tozwa mpe parti ya bokonzi ya Nzambe Tata. Nzambe Tata apesaki biso liloba oyo, yango liloba oyo tozali kosakola, liloba oyo yango tozali koteya epai na, epai na libota na Nzambe, epai na bato nyonso. Mpo ngai mateya, ngai mateya na ngai, liloba oyo ngai napesaka ezali liloba, ezali, ezali liloba mpo na moto nyonso. Ndenge kaka, ndenge kaka mokonzi atindaki basali na ye bakende ko, bakende kobenga, bakende kobenga moto nyonso. Liloba oyo ngai mpe nasakolaka na, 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 na ezali mpo na moto nyonso. Ozala mwana na Nzambe, ozala mwana na Nzambe te. Moto nyonso oyo azali ekelamu ya Nzambe, oyo aza na souffle de vie oyo Nzambe apesa ye, mateya oyo ezali mpe mpo na yo. Nzambe Tata azali na posa na yo. Nzambe Tata azali kobenga yo. Azo kobenga yo na feti ya mwana na ye. Yango te ekomi na tango oyo tokomi, ekomi tango ya, ekomi tango ya kobongola motema. Ekomi tango ya kobongola motema, lokola ke obongola motema. Ondima Nkolo Yesu Masiya lokola Mokonzi mpe Mobikisi. Oyamba Seigneur na bomoi na yo. Ekomi ntango ya kobongola motema ndeko na ngai. Mpo yo mpenza okoka kokota na famille ya Nzambe. Mpo yo okoma, mpo yo otikala te lokola mwana, otikala te lokola mutu oyo oyo azalaki na bilamba ya feti te. Mutu wana atikala ye kaka lolenge wana. Yo otikala lolenge wana te. Ntango yango epesameli yo ndeko na ngai. Ntango yango epesameli yo bandeko. Ntango yango epesameli biso ya kobongisa, ya kochanger ba caractère na biso. To changer ba caractère. Tobongola mitema. Tondima bokonzi ya Nzambe, tondima mwana na Nzambe. Po te biso tokoka, po te biso na, na, na invitation oyo biso tozwi, invitation oyo Nzambe Tata apesi biso, po te na invitation wana pena po biso tokoka kofanda na bamesa wana oyo Nzambe Tata abongisili biso. Liloba na Nzambe elobi ete, liloba na Nzambe elobi ete mokonzi mokonzi abongisi deja esika ye asalisi feti monene, abomi bangombe, abomi bangombe, bangombe ya mafuta, bangombe, bangombe ya mafuta ya kitoko, abomi bangombe na ye na bantaba na, ba, na, ba, na bameme, abomi, abomi banyama nyonso ya lolenge na lolenge oyo eza na feti wana. Ndeko na ngai, kozanga te na feti ya Nzambe. Oyo ezali feti ya Nzambe, feti ya Nzambe yango nde tozali ko, tozali ko, kobengisa bato. Kozanga na feti ya Nzambe te ndeko na ngai. Ekomi tango, tango yango ekomi tango ya koprepare. To prepare avenir na biso mpona feti ya mokonzi, mpona feti ya, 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 ya mwana ya mokonzi. Tokende na feti wana. Totanga lisusu mokanda na Jean mpo ntango mosusu, ntango mosusu ekozala television, television bina minute na biso ntango mosusu ekoki kokata. Totanga mokanda na Jean. Na mokanda na Jean balobi na biso nini? Balobi na biso boye, maloba wana ya Nzambe elakisi, elakisi ete ye asi apesa biso bomoi ya seko. Tozwaka yango mpo na mwana na ye. Liloba na Nzambe elobi ete maloba oyo ya Nzambe, maloba oyo tozali kosakola elakisi nini? Maloba oyo elakisi ete Nzambe Tata esi apesa biso deja bomoi na seko. Bomoi na seko tozwaki yango epai na mwana na ye, epai na mwana na Nzambe. Mutu oyo azali na lisanga ya, ya mwana azali na bomoi. Oyo asangani na mwana ya Nzambe te azali na bomoi te. Alleluia peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi ete mutu oyo azali, azali na lisanga, mutu oyo azali elongo na mwana na Nzambe, mutu oyo azali elongo na Nkolo Yesu Masiya, mutu wana azali, azali na bomoi. Kasi mutu oyo azali, azali, azali elongo na Nkolo Yesu te, mutu wana aza na bomoi te. C'est-à-dire soki ozali, soki ozali elongo na Nkolo Yesu Masiya, yo oza na bomoi. Mais soki ozali elongo na Nkolo Yesu Masiya te, elakisi ete yo ozali na bomoi te. Mpo yo ozwa bomoi na seko oyo, oyo Nzambe Tata abongisi, c'est-à-dire yo fo ndima, fo ndimela Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi. Fo oyamba ye na bomoi na yo lokola Seigneur et Sauveur na bomoi na yo. Wana nde yo okozwa bomoi, bomoi na seko. Mpo te bomoi na seko oyo Nzambe azokopesa, azokopesa yango kaka epai na bato oyo bazali kondimela mwana na ye. Mpo bomoi na seko wana ezali epai na mwana. Yango omoni ete tomoni ete yango tomoni ete condition oyo tomoni ete bato oyo bandimeli, soki mutu oyo andimeli mwana na Nzambe te, mutu wana aza na bomoi te. Mutu wana aza na vie te. Mais bato oyo bandimeli mwana na Nzambe na bomoi na bango, bato wana nde baza na vie. Po vie wana mwana na Nzambe nde moto aza kopesa vie wana. Nzambe apesi makambo nyonso na maboko ya mwana na ye. Makambo nyonso Nzambe apesi, apesi yango na maboko na mwana na, ya mwana na ye. Mwana na ye ezali nani? Mwana na ye ezali Nkolo Yesu Kristo. Ye nde bapesi makambo nyonso. Nzambe apesi bokonzi nyonso epai na ye. Alleluia peuple de Dieu. Yango oyo ekomi ntango, ekomi ntango, ekomi ntango oyo ya koprepare avenir na biso, ya koprepare avenir na biso epai na Nzambe. To prepare avenir na biso ndenge toza, ndenge toza nano na bomoi. Ekomi ntango, ekomi ntango ya, ko, ya kondimela Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi, mpo te yo ozwa bomoi na seko. Ozwa bomoi na, bomoi na seko, ndeko na ngai. Tala ndeko oyo, oyo, oyo alataki bilamba feti te. Tala ndeko oyo, ndeko oyo asukaki wapi? Ndeko oyo babwakaki ye wapi? Babwakaki ye na molili na libanda, esika oyo bato balelaka mpe baliaka mino. Ndeko wana babwaki ye na lifelo. C'est-à-dire soki yo soki yo ondimi Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi te, soki yo oyambi ye te na bomoi na yo, ndeko na ngai, olinga olinga te, ndeko na ngai, okende na lifelo. Okende na lifelo, ndeko na ngai. Yango wana, mpo okende na lifelo te, ntango yango epesameli biso ya kondima bokonzi ya Nzambe, ya kondima Mwana na Nzambe na bomoi na biso, tondima ye lokola mokonzi mpe mobikisi na biso, toyamba ye na bomoi na biso, mpo te biso, mpo te biso tokoka kobika, mpo te biso tozwa bomoi na seko. Invitation oyo ezali mpo na moto nyonso. Invitation oyo ezali kaka invitation oyo ezali kaka mpo na bato malamu te, ezali mpe mpo na bato mabe. Nzambe Tata aza na posa ya bato mabe, mpo te makomi elobi ete ye atindaki mwana na ye awa na mokili, atindaki ye mpo na bato na masumu, mpo te akoka kobikisa bango, mpo te babika. Bolimbisi bandeko. Nzambe Tata atindaki mwana na ye mpo na atindaki mwana na ye mpo na mpo na bato na masumu, bato na masumu mpo batikala kaka na masumu na bango wana te, kasi mpo te bato na masumu mpo te bakoka kobongola mitema mpe basala nini mpo te babika. Yango tomoni mpe na invitation ya Nzambe, tomoni mpe na invitation oyo ya mokonzi, tomoni ete basali ya mokonzi bamemaki bato, bato ya lolenge nyonso, bato ya lolenge nyonso, c'est-à-dire lolenge oyo ozali, lolenge oyo Nzambe Tata aza na posa na yo. Soki yo okei, soki yo ondimi, soki yo ondimi Nzambe, Nzambe ye moko akopesa yo, akopesa yo forme oyo ye moko, oyo ye moko alingi ete yo koma. Tomoni awa na Biblia, tomoni awa na Biblia basali ya mokonzi bamemaki bato ya lolenge nyonso. Bamemaki bato ya malamu mpe bato ya mabe. Bamemaki mpe bato mabe na feti wana, mpe bato mabe mpe bakendaki. Me bato wana ya mabe batikelaki kaka na mabe na bango kaka te. Bato wana, bato wana ya mabe bakonfesaki, bato wana mabe babongolaki mitema. Yango wana bato wana balataki bilamba ya feti. Kolata elamba ya feti, c'est-à-dire eza kolata elamba feti, c'est-à-dire eza eza lokola ke yo obongola motema, yo ondima ondima Nzambe, ondima mwana na Nzambe na bomoi na yo lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. C'est-à-dire wana yo osali yango, yo sikoyo okolata elamba ya feti. Okolata elamba ya feti, ndeko na ngai. Yo okokota na famille ya Nzambe, mpe na famille ya Nzambe yo okolata elamba ya feti. Mpo tomoni ete bato, bato wana mpe oyo bazalaki ya mabe batikelaki kaka na mabe na bango kaka te, kasi bango, bango toliba na Nzambe elobi ete bango nyonso balataki bilamba ya feti, c'est-à-dire batikaki mabe na bango. Ntango mosusu soki azalaki moyibi atikaki kimoyibi, soki azalaki mutu ya, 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 ya kimoyibi, soki azalaki mutu ya kimoyibi atikaki kimoyibi, soki azalaki mutu mutu na, na, ya, ya misala ya bondoki atikaki kibondoki na ye wana, soki azalaki mutu ya, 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 ya mosala ya, ya, ya mosala ya bondumba atikaki kibondumba na ye, soki azalaki mutu ya, ya, ya misala ya misala na soloka atikaki kisoloka, soki azalaki mutu ntango mosusu mutu ya matongi atikaki matongi, soki azalaki mutu ya, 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 ya makunia atikaki makunia, soki azalaki mutu ya baene atiki baene, soki azalaki mutu ya bitumba atikaki bitumba, soki azalaki mutu ya koyina atiki koyina. Lolenge nyonso oyo oyo ozali, Nzambe ye moko akopesa yo forme, forme oyo, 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 oyo ye alingi yo okoma nango mpo okoka kobika. Yango bandeko na ngai, liloba oyo soki tozali koyoka liloba oyo, toyesa mitema na biso makasi te, ndeko na ngai, tomitala, tomitala mpena biso moko. Eske marche na biso na Nzambe ezali ndenge nini? Ndenge nini tozali kotambola na Nzambe? Eske tozali kotambola mpena ndenge Nzambe azali kolinga, to tozali kotambola lolenge, lolenge bato bazali kolinga? Alléluia, peuple de Dieu. Eloko nini eza ya motuya? Eloko ya motuya eza ete biso biso tosala oyo Nzambe aza nango posa. Mpo soki tosali oyo Nzambe aza nango posa, biso tokozwa litomba. Mpo liloba na Nzambe elobi ete mosala nyonso oyo biso mosala nyonso oyo biso tosalelaka tosalelaka Nzambe, Mosala nyonso oyo biso tosalaka Nkolo ekokende pamba te, ndeko na ngai, ekokende pamba te. Mosala nyonso biso tokosalaka Nkolo eza na lifuti nango. Nzambe Tata akofuta biso na mosala oyo tozali kosalela ye. Soki ozali kosala malamu, okozwa lifuti, okozwa lifuti ya bato malamu. Alléluia, peuple, peuple de Dieu. Ndeko, libota na Nzambe, tokanga mitema te. Oyo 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 tozali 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 kobeta, tozali kobeta trompette, tozali kobeta ngonga, tozali kobeta ngonga mpo na mutu nyonso, mpo na mutu nyonso, mutu nyonso oyo azali na souffle de vie, mutu nyonso oyo azali ekelamu ya Nzambe. Ntango ozali koyoka ngonga oyo, ndeko na koyesa motema na yo makasi te. Salela ntango, mpo te mikolo tosili kokoma esili kokoma mabe. Mpo lobi na yo, lobi na yo oyebi te lobi na yo. Liloba ya Nzambe elobi ete mutu moko te, mutu moko te ayebi makambo oyo ekoya lobi. Mutu moko te ayebi yango, bobele Nzambe kaka moto ayebi makambo oyo ekoki kosalama lobi. Ndenge yo oyebi yango te, yango c'est-à-dire ekoki, ekoki na yo to ekoki na biso tomibongisaka mokolo na mokolo. Mpo te liloba na Nzambe elobi ete babengami, bato oyo Nzambe abengi bazali ebele. Ndenge moko, ndenge moko kaka mpe ndenge tozo kobenga bato mpo na feti, mpo na feti ya libala ya, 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 ya mwana ya mokonzi. Tozobenga bato, tozobenga bato nyonso. Nkolo oyo Yesu Masiya asukisaki, alobaki ete babengami bazali ebele. Bato oyo Nzambe abengi baza ebele, bato wana. Kasi bato oyo baponami baza kaka moke kaka. Baza moke, ndeko na ngai. Mpo na nini kino lelo oyo yo ozo koyesa motema na yo makasi? Mpo na nini kino lelo oyo yo ozomona makambo ya Nzambe pamba? Mpo na nini kino lelo oyo appel ya Nzambe oyo Nzambe abengisi yo na feti ozomona yango kaka pamba? Mpo na nini, ndeko na ngai? Mpo na nini ozo kotambola na kozanga koyeba? Ndeko na ngai, lamuka, lamuka na pongi, ndeko na ngai. Lamuka na pongi. Mpe conscience na yo ezonga. Mpo te lobi ekomela yo trop tard te. Yango merci libota na Nzambe Tata, napesi bino merci mingi, bino nyonso bosili kolanda ba exhortation oyo ya sango malamu mpenza. Nayebi ete liloba oyo ezali liloba ya bomoi, ezali trompette tozali kobeta. Moto nyonso oyo akoyoka liloba oyo, moto nyonso oyo akotia yango na misala, moto wana akomona bonheur ya liloba oyo, moto wana akomona esengo ya liloba oyo, moto wana akobwakama na molili te, akobwakama na molili te, akobwakama na, akobwakama, akobwakama na molili te, esika bato balelaka, akobwakama te. Mpo moto wana oyo akozwa liloba oyo, oyo akozwa liloba oyo na consideration, oyo akozwa yango mpenza na valeur, moto wana, moto wana akovanda na mesa, akovanda na mesa ya fete ya mokonzi. Mais oyo akozwa, akozwa, moto oyo akozwa invitation oyo na pamba, oyo akozwa yango na pamba, moto wana akobwakama wapi? Akobwakama na molili. Bakobwaka ye na libanda na molili, esika wapi? Esika bato balelaka mpe baliaka mino. Ndeko na ngai, pokende, pokende esika bato balelaka te, pokende esika bato baliaka mino te. Ndeko na ngai, ntango yango oyo ya komibongisa, ntango yango oyo ya koprepare, ntango yango oyo ya koyamba bokonzi ya Nzambe. Oyo ezali sango malamu oyo ngai frère na yo nazali ko, nazali kosakola. Nazo kobeta trompette mpo na moto nyonso oyo akoki kozwa liloba oyo mpe atia yango na misala mpo amona bolamu nango. Merci mpo na lelo, ba exhortation na biso tosilisi yango awa. Nzambe Tata, Nkolo ya bolingo, Tata na boboto, Nzambe Tata na biso mpena apambola bino nyonso bandeko na ngai, bisika nyonso ekutami bino, bino nyonso bokoki koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu, bino nyonso bokoki koyoka sango malamu oyo oyo Tata atindi biso tosakolaka awa na mokili. Nzambe apambola bino, apambola ba entreprise, apambola misala nyonso bozali kosala, mpe abatela bomoi na bino, mpe abatela mabota nyonso. Nzambe Tata mpe azala na biso mpona mikolo nyonso oyo toza na se na moi. Oyo nde ezali losambo na ngai mpona lelo. Ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Tokobondela mpona kopesa Nzambe Tata merci oyo abandaki na biso lokola Alpha mpe asilisi na biso lokola Omega. Seigneur Père de gloire, topesi yo merci mpo te ozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Nkolo Nzambe Tata, bandeko nyonso oyo bakoyoka biso na exhortation oyo ya sango malamu, tika ete liloba oyo efanda na mitema na bango. Nzambe, bazwa mokama na mokama mpo te Nkolo bamona bolamu ya liloba oyo, mpo te Nkolo Bango bavanda na bamesa, na bamesa ya, ya, ya feti ya libala ya mwana na yo Nzambe oyo yo ozali kobongisa. Babwakama na, babwakama na, na libanda te, babwakama na molili te, kasi bafanda na, bafanda na bamesa na bamesa Nzambe mpo na feti na yo mpe bazwa bomoi na seko oyo yo obongisili biso. Nzambe Tata, topesi yo merci mpo na ntango kitoko oyo opesi biso. Zwa na yo lokumu mpe nkembo nyonso ya losambo oyo ezala mpo na lokumu na yo Tata na bule, na nkombo na yo le roi des rois, le seigneur des seigneurs, Nkolo na biso, Nkolo na nyonso, na nkombo na yo Nkolo Yesu Masiya nde tobondeli na kondima, nde tolobi merci Seigneur. Amen. Mpo na lelo ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe Tata pene ya bolingo abatela biso bisika nyonso tokokende mpe tokozala. Merci na nkombo na Nkolo.